Mais à zolé tabé. Na s'approcher na lobi, na monie salité, mais na zemi. Na tout nos ana ajini, oh na loko ça 15 kala mingi te. Ah, zemi a 7 mois. Na bandi ko tuna yi. Abandi ko ebisanga. Na za orpheline, papa kufa, maman kufa. Noko azaki nanga, moi ça noko lobi ke na zando ki ba meminga na église na bango. Tant on a commis l'église na bango, pasteur lobi oui, na zando ki a solo ba pesa 70 dollars pour aller ngulanga ki ndoki. Bango bazana ngote, comme bazana ngote, babi bimako oya ko gomela biso makambo. Abimi.